Bonsoir Bandeko, bonsoir. Idali Abino, la grande Karine Bachoko, na émission Nabiso, l'amour du prochain. Objectif Nabiso, Idali toujours pour ça, ils sont dans la carte na ba conseil. Sujet Nabiso, Alelo, Idali, Koe Bandenge ni kovanda na carte na société, na carte na famille, na Koe Bakovanda na carte na baninga. Là, toujours Bakovanda na carte na baninga, toujours to bandaka na carte na famille. Toujours banda na famille, pour les bases de la famille, après to bimaka libanda. Pour les tozali l'air bana bazaka miki babandaka na famille soki déjà la kisi mwana no te basage na ye koyeba kovanda na kati na famille et ko mema ye pe koyeba ndeni kovanda na libanda na baninga na ye yango to koloba boye pona kovanda na kati na famille mwana il faut d'abord na koyeba komikitisa devant ma parents na ye devant ba yaya na ye devant mandeko azali kovanda na bango azali kokola na bango esika moko mwana il faut kolakisa mwana toujours humilité kolakisa mwana ndenge ni kovanda ko solola ezali important pour na bana na biso l'air soko la kisi pe mwana te ezali pasi mingi ezali lokwa biso ba mama na kati na libala ndenge nto kofi kovanda avant que so ba bien na bato libanda il faut na banana ko sona ndako nanga na mibali nanga na mwasi nanga na bana nanga yango iko permettre nga soki na yebi ko sona bato wana ko bazali famille nangai mobali nanga mwasi nangai bana nanga bandeko nangai eko na kobima nango tina libanda soki tozali ko loba bon ezali poto sungana. Vous allez toujours dans le cadre de l'émission l'amour du prochain et allez toujours dans le cadre de nos conseils que vous allez dans le cadre de l'ibota que vous allez dans le cadre de la société. Ce qui est là ici, bana na biso, to biso moko to ebinde to vana na bande ko na biso, ba mibali na biso, basi na biso e kozala malamu mingi ko e ko permettre biso peto bimela to za libanda ndenge ko vana. Toujours dans système ko mil kitisaka. Ce qui au moins est en sous les camons et d'aller bouiller, d'aller bouillir, les bandes de comiques qui ça, devant mon bal nayo, devant moi si nayo, bananayo, bandeko nayo. Pour ceux qui ont un comique qui ça, aux hommes on a karangai, ngai, na les bandes pe vous à la passe, vous va na baninga. Pour aux un comique qui ça. Au moins on a toujours l'air au vin na baninga, aux en a pas problème. Pas problème d'engeni. Au moins ça baninga balinga angate, mais event de nouveau na baninga. Tout ce qu'on est trop na taki bongai. Au moins que yona baninga na yo ekosimba te ekozala toujours que les osovana na baninga ba problème oyeta musine esprit moko que yo kaka o yo lobi za bongo ekotika la bongo non il faut que na humilité que na komikitisa koyoka pe baninga kopesa pe baninga pe tamba loba yo pe oyoka bango ezali tika soki yo lobi eloko etika la ndenge wana soki tozali ndenge wana eza penza malamu te bandeko na ngai. Soki nazali kolobango ezali kaka te pona bino ezali pe ko concerner ngai moko leto zo kovanda to yeba ndenge ni kovanda o tozala na komikitisa ko yeba ndenge ni kovanda na baninga ko yeba ndenge ni kosolola na baninga ezali important bandeko na ngai po soki olobi kaka yo soko simbi parole lingi ko baninga baloba te kaka oyo loba ke ezali bongo ekotikala na bongo eza malamu te bandeko leto vandi na libota to yeba ndenge ni komikitisa kozala na baninga kozala na bandeko tozo kokutana na bango na misala na biso tozo kende tokendeke misala nde tosalaka toyeba ke le naza na baninga le baninga pe baza koloba nga pe nayeba koyoka bango napesa bango pe temps oyo bazali koloba nga pe nayoka bango pe to se changer ba idée tant mosusu kala yo soko simbaki dia ba parole le moninga lingi koloba yo lobi nga na okita te nkaka nde nalobaki eza bongo les enfants pena baninga ozomona baninga ozopesa oza même pas na respect ya baninga na yo ozomona baninga na opamba ozomona ka yo non pona biso bana na nzambe d'abord il faut toyeba komikitisa tozala na bolingo toyeba ndenge ni tozali kotambola ndenge ni tozali kovanda na baninga ndenge ni tozali kosolola na baninga ezali important bandeko na nga po soki olobi kaka eza yo lingi komikitisa te même bible elobi na biso mikitisa nzambe atombola yo mais yo soko mati déjà likolo mais eza pasi mingi eza pasi mingi po yo lingi koyoka baninga te donc bande na ndako no na mobali no na mwasi na yo yokaka te na bana no tshaka bango déjà mal à l'aise po soki yo so lobi bongo ezali bongo mais yeba comportement na olinga to komema ona libanda okomema ona libanda sika oyo okende okomema ka comportement na oyo zaka na ndako no kobima na réalité ke ata bombi le manzaka ke obimisi ke yo zaka malamu. Mais comme ezali yo déjà yo na ezali ke ezali orgueil yo na ezali bongai les ozobima libanda ozobima na yango donc so moninga kudo sali moninga mabe donc
pour na yo ebiko mikitisa te ata moninga epa na yo ebiko mikitisa yo lingi kutu te yo lobi lokola sasa la kinga mabe ngana kozala ka suna yete mais yo posala bato pe balimbisa yo mais pourquoi le moninga sali mabe yo lingi go mikitisa te aye pa ino asengi bolimbisi amikitisi pa na yo lobi ngai lokola sasa la kinga mabe akozala ka bongo te mwana nzamba tambola ndenge mwana te mwana nzamba atambola na kati na pardon atambola na kati na humilité atambola na kati na bosolo ya solo soki moninga betisi yo libako ezali pasi le moninga betisi yo libako okoluka bosolola et puis soki bosololi apprendre ya komikitisa elle te soko so mataki obi nga lokola sina mataki nga nazaka likolo nga na okitaka te bandeko na nga tozala bongo te na kati na mabota na biso na kati na bandeko tozali kokutana na kati na société ekozala pe ya malamu te toyeba komikitisa toyeba ndenge ni kovanda na bato toyeba ndenge ni kosolola le baninga bazosupporte yo yo mpe supporte baninga yo kolinga tika baninga basupportaka yo bakomprenaka yo yo olingi kokomprendre baninga te eza malamu te bandeko na ngai po bolingo eleki nyonso toujours moi na cadre ya émission na biso l'amour du prochain soki toza kotlanda na kati na émission na biso l'amour du prochain ezali koyeba kolinga moninga na yo koyeba kozala na bolingo ya moninga na yo na émission na biso ezali tosololaki la première fois tosololaki sur la bolingo deuxième émission ezalaki kosalisana lelo ezali koyeba ndenge nini kovanda na bandeko baninga nyonso to wana ezali kaka na cadre ya amour du prochain soki tozali kokutana chaque mardi toyali mpo tosolola masolo ndenge ndoki kovanda na kati na bafamille na biso na kati na société mpo tomeka kochanger façon de voir façon d'être na biso ntango mosu tovandaka nde biso tomona ntango nazomona nazovanda bien mais devant bato bazomona ke la grande azovanda malamu te azosolola malamu te na baninga soki baninga baosalanga mpe reproche na likambo wana il faut mpe na changer il faut mpe nayeba ndenge na kotambola ezali nyonso tutu ali na cadre kaka ya kosungana na kati na baconseil moto azali parfait azali te biso toza na babonga na biso toza na babien na biso c'est pas une raison que l'air yo vandi na baninga yo donc oza kutu na respect ya prochain na yo te ya ndeko na yo te ozomona bato nyonso pamba yo nde ozali yo ok eloko nga nayebi moto apamba azali te moto nyonso aza utile na ndenge azaleli moto nyonso azali utile na kati esika azali utile tozala na habitude te ya konéglige bandeko na biso mpo nga naza ta mosusu naza na bamoyen moko boye naza ta mosusu natanga mingi to nasalaka eloko moko mosusu soki otangi mingi c'est bien c'est une bonne chose yoka mpe bato batanga te pesa bango mpe bakoka mpe kozala à l'aise soki oza na mbongo mingi eza eloko malamu nzambe apamboli yo et c'est pas une raison tia bandeko na yo mal à l'aise toza na komikitisa toza vraiment na komikitisa mpe toyeba ndenge nitoki kovanda na bandeko na biso na baningo tozali kokutana na bango mpo soki tozovanda kaka mabe ekozala pasi donc kovanda mabe wana ezosisa bolingo oyo tozotelemela bolingo kosalisana lelo tozali kosolola ndenge nini kovanda na baninga na biso toyeba ndenge nini tokoki kovanda na kati na bolingo na kati na lisalisi na kati na komikitisa soki toyebi komikitisa ekozala malamu mingi ekozala malamu mingi ke lelo ozofanda na baninga okomona ke esika nyonso okende motu nyonso akosepela na yo parce que ozali simple parce que ozali ndenge yo ozaleli ozali te ke lelo omoni bato okomi komona ozotala bandeko na ozotala baninga ozomona lokola yo nde osisi makambo nyonso ya mokili non donc tozala vraiment na bolingo wana toyeba kovanda na bandeko toyeba komikitisa tozala na lisalisi nyonso tu wana eza kosangisa biso eza kotia bolingo eza kotia na cadre toujours ya amour du prochain na ndenge tozozala soki tozali kokutana chaque mardi nde nalobaki liboso ezali mpo tosungana na kati na baconseil mpo tosungana vraiment le tozosungana na kati na baconseil je pense que mboka na biso nde toyali tokokende liboso autant nga atambolaka eloko nasalaka ezaka mpe bien te il faut naluka na changer
moninga misiba kotala anga mpe nasalaka boye ezalaka mpe bien te, donc il faut nasala effort naluka kotambola ndenge mosusu na changer façon nanga kolobela, façon nanga kotambola, façon nanga kozala na baninga. Tant que naza ko elobeli nanga na tubaka baninga nanga nasalaka baninga nanga pasi ezali malamu te. Le yo ofani na baninga so kisaka baninga na yo ozo bila baninga balingi koloba no lingi kutu koyoka te ozo mona ke yondo yebi makambo nyonso oke na mokili muto yebi makambo nyonso tu azali na yeke apa nzambe muto yebi makambo ayebi na yebi makambo su koleka mu aza na yeke. Donc bandeko to mikitisa to bandenge ni kotuko kofana na bandeko to bandenge to kofana mibali na biso de to kofana na basi na biso na bana na biso na baya na biso pe to yeba peke oyo aza mukolo oyo aza leki oyo aza mama oyo aza papa ekozala penza bien po biso sika to uta na Afrique to uta na mboka na biso Afrique za respect so to la kisi pe respect wana ekozala malamu pe pona bana na biso. Toki olobate ke bana loka babotami ou bakoli awa to la kisa bango impolitesse non to la kisa bango respect toujours pour tozali ba africain et sika to na mboka na biso na Afrique bala kisa biso ko mikitisa ko yeba ke oyo azali mukolo oyo azali mama oyo azali papa oyo azali ndoko oyo azali nani to na respecter po ezali malamu pour kotika tant to kotika te ezana ngo ndenge wana parce que manquer na yote mukola ko manquer ndo ko lobate il fallait na sala bo te to la kisa bana biso malamu biso mo pe ba parents to la ça peut exemple malamu soki ofana na ndako ozali na komikitisa te devant moi si na yo ozali na komikitisa te devant mobali na yo yeba ke bana pe ba kozala nango te pour oza exemple biso ba parents ozala exemple bana na biso soki nga mama na yebi komikitisa te nga mama na swana ka swana nga mama na zali mama moko ta musu songi nga mama na zali ma etamboli moko bien te elo na loni na bana nga na loni ka mabete pour bazoto exemple ya nga mama na bango. Mais ce qui est maman, nazali ndenge na nazotala quand même effort na éviter makamusu o ezali bien te nyami so bana nangai. Je pense pas bana nanga ba ata ba ke bibi libanda ba yeko la ngona libanda mais base ezali ndako. Base li banda kuna sika to uti. Base ezali banda kuna biso bisika to uti bisika to koleli. Soki mutu azoke éducation mabe déjà na famille na ye. Ye bakata ata yekoli na libanda ezali moi passi. Ezali moi passi ke la qui s'appelle comme appelle na éducation na malamu vraiment le bas a mis pesi penda volonté vraiment na lingi vraiment na changer mais ce qui était ils a passé to la qui s'abana na biso malamu biso mo pe ba parents to ba komi ki ça to tia baninga mal à l'aise na kati na mangomba na kati na église na kati na misala o la qui ke yondo yebi ngande ngaba corriger ngate nga simba déjà big rouge na tambo na big rouge pona ko corriger baninga ngaba o corriger ngate ponga na yebi eloko nyusu mutu ayebi eloko nyonso to azali te tozala na mato ya koyoka mingi toloba moke ekozala malamu tozala ndenge nini tokoki kovanda na bandeko na biso ndenge nini tokoki kovanda na kati na société ndenge nini tokoki kovanda ke le na vandi na baninga nanga nazo indispose bango te maloba na ngai ezali mbeli te maloba na ngai ezali mai ya pio nazoyeba ndenge na koswa na mobali na nga nazoyeba ndenge na koswa na mwasi na ngai nazoyeba ndenge na koswa na bana na nga po baparent mosusu mpe batyaka bana na bango mal à l'aise bazali mwana tosa na posa kofana ndako te parce que maman ou bien papa maloba loba na bana neza kitoko te eza malamu te soki toyebi ki tozali ndenge wana toluka to changer totia bana na biso à l'aise totia basi na biso à l'aise totia mibali na biso à l'aise totia bandeko na biso à l'aise leki yeba mukolo yeba ke waza leki na ezate ke parce que naza yaya na loba ni n'importe quoi non ou bien parce que aza leki na na finga ina devant bato na humilier non tous à la bongoté, tous à la vraiment na komiki ça, tous à la vraiment na bolingo, tous à la vraiment na lisalisi, et tous à la vraiment malam. Pour tous oya awa, pour na kosunga na bande konangai, pour émission na biso ezali l'amour du prochain. To yeba ndenge ni kozala na kati na baninga, na kati ndo na bolingo na ya moninga mususu. Ezate kaka natala kaka ngai Karine, ngai la grande, ngai boy. Non. Natala pe baninga. Baninga pena pesa bango pe chance wana baninga pena za na bango malamu tozo za la pona yango le tozo tia amour du prochain linga moninga na yo linga ndeko na yo linga batozo kutana na bango o bolingo eleki nyonso eloko ezali kitoko koleka bolingo ezali te ata yo moko so vani na baninga bazo linga yo ezali esengo mais so ko vani na baninga balinga ka yo ezali pasi mais hier mon premier tali pona ni navana na baninga balinga ngai te baninga ba sepela na ngai te bitala pe ndingo zo tambola
Tamso solo malamu te na baninga na yo, tamso vanda malamu te na bandeko na yo, yango ils ont créé le problème. Mais ceux qui ont fait l'examen de conscience et que au moins que à partir que problème ils ont pas nanga imoko na evandeli nangai na lobeli nanga na masolo nangai tamso na za ko chuba baninga luka o changer ndeko nangai to luka vraiment to changer pour to condamner ka baninga te tamso dali yo moko zali fautif na makambo ezo yela yo tamso yo moko ezo fungo la porte que batu balinga ka yo te batu ba sepela kana yo te po masolo na yo za kitoko ata mukete maloba na yo oza na orgueil soko moni baninga ozo mona bango lokola pamba mais moninga pa olinga te o mona e pamba yango tamso ko agir ndinga zo ko agir yango tout ça la conscience na autres tout ça la conscience na autres ali ko sala vraiment tout ça la conscience que on a ça tam c'est dans ma paix tam c'est ali ils ont permettre que ngana vana na baninga bazo sepela nanga te pour vis-à-vis que ndena zo za na bango ezaki to côté avant to condamner batu mitala nan avant on le bana motu ke mitala nan pona nini naza na problème oyo pona nini nazali boye tamso zo condamner bandeko na yo tamso na famille na vana na baliana o bien te ovana na baleki no malamu te oloko oza yaya omona ke ngana za yaya na kosala na baleki na n'importe quoi na koloba na bango juste na linko loba mponga na za yaya non so nzamba cheko yaya acheko postu na baleki na yo na ba conseil acheko po ozala yaya na fribota na pa onyoko la baleki na yo ozala na bango mutema mabe olinga pasi ya baleki na yo ezali ke po ba bimiti na zali yaya na bimali boso na famille siko fona banda konyoko la baleki na ngai to yo leki vous allez impoli parce que vous allez les qui manquent parce que l'ingité baya ba corriger ou l'ingité pour balobana yo bandeko tout ça na komiki ça to bande nto ki go vanda to bande nto ki go zala to bande nto ki o misalisa ndi to bande ngeni to ki ko lingana pour nous tout wana ezali important surtout telle émission na biso ils ont que les cara étape par étape la boling to zo ki ko to lingana to salisana le ko bande ngeni to ko vanda na kati na société nous sommes les alika kolana tozo kolana na ndenge nini na bemission na biso to yeba ndenge nini tokoki ko bongisa ndenge nini tokoki ko sala po tozo luka kaka lisungi na kati na communauté lisungi na kati na famille tozo luka kaka yango tozo luka tozo yango tozo ya awa po to sungana ngai na bino na ngai to sungana kati na ba conseil po wana dali objectif ya émission na biso ya kosala ya kosungana ya kosunga ezali objectif na biso tozolinga tosungana na ba conseil na ba idée ezali te ngande na yeba na sana ba idée kaka ya malamu tamso ndeko mo patali ko landanga azana idée ya malamu akoki pe ko apporter pierre na ye pour kaka nyusu kaka to bon to yeba ndenge to ko vanda ndana yebi nyoso tout est to ali rapport to ali ko sungana ndena lo bana bino toujours to ali ko sungana na kati na ba conseil tamsu oya yebi akoki ko apporter pierre na yepeke te ngana yebi boy na sunga ngana yebi loko boy na sunga esika na ovandi okoki pe ko sunga tamsu mona ka ndeko moko evandeli na ye esale makambu na ye ezali penza malamu te ndeko luka osola na ndeko wana luka obosolola oyebisa ye potamsu yo lobakana na ndeko wana te ndeko wana ko baki ndenge nini azobetisa mabaku ce que solo l'inaïté. En tout cas, tous à la bomoko bande konangai. Bomoko wana tous à peine à bolingo. Tous à vraiment na bolingo. Tous à na bomoko, tous solo la vraiment dengue sengeli koto solo la. Tu bandi le na vani na bandeko, le na vani na baninga, ndenge na okiko vana, ndenge na okiko solo la. To longola na bongai wana, tous à na komikitisa. Pour ceux qui ont mis ici, aux temps ya koyoka baninga, aux temps ya koyoka mingi, au baza koloba, aux koboma na motema, aux kochona na misala ikozala malamu. Pour ceux qui ont ceux qui kaka yozo loba kaka olinko yoka baninga te, moyo changer kozala te. Tout ça na komikitisa. Et puis ceux qui moninga epai na yo, ayo da komikitisa yo pe yokaye. Ce qui est pardonné, elle pardonner, yo peut mikitisa. Et là, tu vois, mon ninga est pas na yo, moi, le quoi y est pas nanga mikitisi, ah, ngai vraiment, le quoi y est pas nanga, le quoi y a mikitisi boy, ngana ko mata, na ko lakse ngainde, te bandeko, bongo te vraiment. Tous à la vraiment, tu es bandenge ni ko vanda, tu es bandenge ni ko solo la.
pour soki tobandi yango na bandako na biso na mibali na biso na basi na biso na bana na biso na bayaya na biso na baleki na biso ekozala malamu po lelo okobima libanda okoyeba importance ya kovanda na baninga okoyeba importance ya ndenge nini kozala okoyeba ndenge nini kosolola na baninga parce que déjà na ndako na yo osolola kitoko na ndako na yo kovandaka bien pourquoi lelo yo na ndako na ozalaka mabe malamu plutôt obima libanda ozala mabe na ndako na yo ozalaka na makambo te mosusu akokatela bato mangala te ozalaka ta mosusu na masolo lelo osusu motu nyonso aza na esengo pourquoi lelo yo obima libanda ozala na attitude moko mabe na ndimi te mais soki déjà na ndako na yo ozalaka na masolo moko déjà mbeli yo maso balobi no mpenza katakata ndenge okataka masolo yebaka lelo obima libanda mpe donc ntango moninga mpe alobi no mpe eza likambo mpenza ya mabe te mais na ndenge na yo mpenza ozwi yango mpenza mabe mpenza makasi mbala moko okateli elingala yango soki tozozonga toujours na source elingi koloba na base na biso famille ezali vraiment important ezali base ya makambo nyonso pour ceux qui ozwi base moko eza vraiment solide ozwi base moko ezali vraiment ya bien bisika nyonso okende vraiment ekozala malamu mpenza toyeba vraiment ndeni kovanda na baninga toyeba vraiment ndeni kosolola toyeba vraiment ndeni kosolola vraiment po soki ozali mutu moko le baninga babandaka kosolola yo so baninga baza na moko yo so komi na 10 ezali pasi po yebaka ke oyokaka no vraiment mutu te okoyoka olinga po ozomiyoka kaka yo moko to o baninga bazoloba baza ronga kaka oyo yo lobi eza bongo ekotikala bongo ndeko tozala na bolingo tozala vraiment na bolingo po émission na biso nazobeta site ezali l'amour du prochain soki tozokutana chaque mardi na pokwa ezali po topartage bolingo wana oyo esili na mitema na biso oyo toza na ngo te na mitema na biso toyeba ndenge nini ya kozongisa soki esilaki koyeba ndenge nini kozongisa bolingo wana vraiment na kati na mitema soki mpe ezalaka te toyeba kolona yango na kati na mitema na biso toyeba ndenge nini toyeza vraiment na kolingana na kosalisana koyeba ndenge nini kovanda na kati na famille koyeba ndenge nini kovanda na kati na baninga ekozala bien ekozala vraiment kitoko mingi tozala te soki ovandi donc ozomona bato lisusu te ozomona kaka soki okoti esika eza kaka ngai oyo ngai nazosala to ngai naleki mutu nyonso tu mutu alekaka mutu azali te apart nzambe mutu akoba aleki mutu azali na ye te nzambe kaka mutu aleki biso nyonso tu nzambe mutu aleki biso ezali mutu te ezali kaka nzambe toyeba ke ntango tolobi tozali bana na nzambe tozala na façon moko ya kotambola tozala na façon moko ya kosolola tozala na façon moko ndenge moko tokoki kovanda ndenge moko tokoki kozala na baninga ndenge moko tokoki koyeba ndenge nini nakoki kovanda na bandeko na ngai nde nakovanda na baninga na ngai nde nakosolola na bango natiaka bango mal à l'aise te po kaka ngai nayebi ngai nalataka koleka bango ngai naza kitoko koleka bango non toyeba ndeni kosolola toyeba ndeni kovanda toyeba ndeni kozala soki oza kitoko koleka baningi eza malamu topamboli nzambe wana soki oletaka koleka baningi eza malamu topamboli so nzambe wana po apesi yo yango mais tozala vraiment na bolingo toyeba ndenge nini tokoki kozala toyeba ndenge nini kovanda na bandeko toyeba ndenge nini komikitisa po ezali lelo ezali titre ya émission na biso ndenge nini kovanda na baninga ndenge nakoki kovanda na baninga ndenge nakoki kosolola na baninga ndenge nakoki kozala na bango nabetela nazokisaka bango pota te na maloba na nga présence na ngai tiaka baninga na nga mal à l'aise te au contraire présence na ngai tiaka bango vraiment esengo yango ezalaki émission na biso ya lelo oyo epesamaki na ya bino la grande Karine Badioko na Wilma TV epai ya Bishop Neb Power yango ezalaki mpona sujet na biso ezalaki koyeba kovanda na baninga objectif na biso yali toujours kosalisa na yango napesi yaya na nga Jules Badioko na France mbote na Paris plutôt mbote makasi petite sœur na yo yeyo
apesi yo mbote noko abana napesi pe yaya nanga Ani Badioko napesi pe mbote na leki nanga Claudine Tombo napesi pe Eveline Istiari mbote napesi Nicole Queen Tete mbote na lingi bino mingi koleka sans oublier ba maman sagesse oya mosopo oyo ezali ndeko na bino bozala malamu tokutani mardi prochain à partir ya 21h toujours na TV na biso Wilma TV bokoki kolanda biso pe na YouTube tozali na Wilma TV na YouTube.